se ye mwana ye tata mwanda velila tulue kivaki kada kiantsuka indhangu tutele mesanga setieto tuena kintuadi ye tata mfumo mbanza tata nlue ngisi tata nsongia nzila sinzidi ditwa si sulamu yelu selemi tuka muna mine fsa vente ya kasiswa na telu mbukia unu tata mfumo mbanza wena yetu kintuadi yani pe ukuiza nga mukuzi moniki sazidi kia tata mfumo nlongo wena wabinda ma mukuma kia woka wakisalu tulombele kwa sedieto watutela mana betu bana baku tokuvana kia mbote faki Thank you.
Kaka, to kubike no moko, to vana sedieto, kiambote, mungumbwa se, mwane tata mwanda velila, mungumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velila. En sambo zangem fumeto so Cristo, yozola kwangetata nzambi wase, yontwadi wangetata mwanda wafelela, bika wakwamasikilanga munaito tukwa ya kwa iwele mfu. Se ye mwani tata mwanda wafelela. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Lelo ezalinde 3e journée oyo tozali kolanda milulu na biso ya banganga nzambe. Banda to banda ki mukolo mitano mai mas oyo etali likambo oyo tomati na Yerusalemi tolandaki mingi oyo pe eleka kilobi na ntina na carnaval na biso tolandaki lelo 3e journée ya biso banganga nzambe eko coïncide pe ete ezali mokolo na yenga oyo biso nyonso tofandi na kati na mboko ya Yerusalemi
tomati na ngomba oyu pwete toko kakuzwa oyu kubikisa viso tola ndi matei na viso kikambo oyu toyoki na banzembo na mabondeli pe oyu pe euti na mukanda ya tatanzambe matei na viso mikolo nyonso oyu ezali ete toko kakobongama pambate mboka na biso ya elaka ekomine pene ndenge tata molimo santo alobelaki yango ete soki omoni matiti ya koko elakisi ete sandu ekomi pene matiti ya koko oyo ezali komona na lelo ezali nde oyo ezali komona na kati na lingomba yiki yiki ekoti na kati na lingomba kasi batata bayibisaki biso ete tobanga na biso te victoire ezali certaine ya solo bapapa baye kofanda 5 mois awa mingi na ntango wana tozalaki tofandaki 5 mois elongo na bapapa awa musala na bango koteya koteya nde esika wana papa mfumwa longo papa diangenda kontima alobaki ete bana natiki bino na kati na cercle mwana moko abima te biso tokokende kobombama esika tokobombama biso tobanda komona bino kasi bino bana bokomona biso te elingi koloba ete na mboka ya elaka oyo tozali komona lelo tozali kotonga Yelusalemi na mikanda wana oyo elekaki na 5 mois mikanda wana ezalaki très confidentiel manso oyo makoma maka babandaki kosalema na 5 mois wana papa tukemboso azali atikali na biso témoin na makambo wana komisio mobimba esalamaki ete bakomaka makambo nyonso wana oyo instruction bapapa bapesaka na bai oyo bapesalamaki mokumba wana ezalaki kaka ya bango moko moto aloba te ke akende abimisa fuite ti ngonga nango soki ekoki papa tokemboso ye mutatikala na biso azali témoin na likambo wana bapapa asumbe bapapa colonel mambo oyo bapesa balaka makambo wana kino bapapa baye kotika biso nde mikanda wana papa tukemboso bayaki kotika ngo epai ya papa Simon Kimbangu Kiangane yango tozali komona ete makambo nyonso wana lokola mikanda wana ezonga na Yelusalemi awa yango nde papa Simon Kimbangu Kiangane aza kotyela biso ndambu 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 po ete tokoka kososola papa tukemboso azali wana bapapa sumbe bapapa colonel mambo si batiki biso kasi papa tokemboso azali wana ayebi makambo ango nyonso wana yango papa Simon Kimbangu Kiangane azali kotya lelo empruntique po ntango bakangi makambo nyonso wana na 1989 wana mai oyo papa diangenda ayebisaka lingomba mobimba na date ya le 1er janvier na banda 1990 1991
1992 esikawana papa papa la kibiso ete boza la surprise boza la surprise ete soki mokolo wana bomoni ete moko na biso atiki biso atiki mokiloyo pwete akota na se mabele boza la surprise biso nyonso bana tata Simon Kimbangu toyokaki ndenge ba papa balobaki mopaya azalite voire même namba oyo bazali banon kimbangiste kasi bayibaki likambo wana ke bapesi biso elaka eke batata bakotika biso pe liloba na bango eke toke kobunde la bino etumba bino na bino bokokoka te yango biso toke kobundela bino etumba yango lelo toza komona banzembo ezali koyembama etumba wana biso nyonso ezo koloba batata bazali te batata soki batata bazalaki nzoka nde batata balakaki biso soki balakaki biso te nde pasi kasi balakaki biso tala lingomba tata molimo mosantu ndenge nini ekomili ndenge nini toza kotambola koriki toza kosenga mpe batata na mabondeli baya kosilisila biso bitumba oyo tokomi na yango lelo na kati na lingomba kasi ye alobaki papa ndenge nalobaki natiki bino na kati na cercle bobima te mpe nasuka ye koloba oyo akobunga oyo akobima na kati na cercle wana bozoba na ye baloba te eke batata bayibisaki biso te moto aleki deja averti ke batata bakokende bakende kobongisela biso kasi esika na bango oyo akoyingila akoki kozanga te akoki kozanga te oyo akotambusa biso koreki tolanda nzembo eza na kikongo me nasengaki bango bebati yango mpe na lingala pamba te papa paster auti koteya biso awa nzembo oyo babandaki koyemba na kikongo kasi babandaki koyeba yango tototyaka mingi nzembo eza na kikongo mpe na lingala po eyeba
merci koreki siko bo yemba na kikongo lokola bo bandi na lingala siko bo yemba na kikongo Oh,
balubiete to tikibino na cercle mwana moko abimate oyo yakobima wana etalie la kisiete a landi consigne te lelo yo toza kumona ete na kati na lingomba biso na biso toza liso kolobana na ndenge nini kasi mwana na mwana ba papa ndenge batikile kibiso na cercle e la kisiete bachaki consigne pa na biso mwana na mwana na elembo na ye jeteki batela elembo na yo jeteki biso nyonso bana oyo tozwaki bilembo ya tata Simo Kimbangu bango balobi ba message za koyela biso na ndenge mpasi oyo toza nango na kati na lingomba na kati na leta batikaki biso na kati na cercle mwana abima te elakisi ete mwana na mwana toza na elembo oyo batata bachaki biso maso bakangamaka na 5 mois maso bakangamaka na 5 mois tozalaka batemwe biso nyonso batemwe oyo batangaki bazalaka ntango wana bazalaki 560 oyo ndenge batangaka oyo bango nyonso bautaka epai na bipai bayaki elongo na papa kisolokele na papa dengenda o papa mfumambanda tofandaki na ye awa bato ya nkamba oyo tozalaki awa totangamaki te kasi biso nyonso tozalaki batemwe manso oyo bandeki koleka awa batela elembo na yo moyini aza pembeni po ete alongola yo elembo wana mpona nini zuwa zuwa oyo balandi na bango bayoki na bango baza na kini ya sikoyo yo tosi te ale ekomi zuwa na zuwa wana ekomi koloba maloba oyo ezangi ntina po ete okoka kobungisa baninga oyo baza kobatela elembo na bango jiteki batela elembo na yo Thank you.
Yeah.
merci jeteki bokoki kofanda na bino tozali koloba koteya tango nyonso na mai oyo batata batikelaki biso tolandi malamu nzembo okoriki auti koyemba oyo jeteki auti mpe koyemba na matei ndenge batei biso papa simoki mbaunkiangani alobi ete soki tozali kokoka te biso bana ndenge batikaki biso na serve tozonga na bukoko ya tata Simon Kimbangu tembo ajeteki olobi ete keba mokili ya kotuna yo na likambo tata Simon Kimbangu pe soki yo ozali kobafue oyo maloba batata batikaki oyo mama mwilo ayebisaki biso oyo papa Simon Kimbangu alobaki na biso yango tata molimo santo papa Simon Kimbangu kianga na lobi ete tozongela bukoko oyo ya tata Simon Kimbangu bizaleli oyo ya tata Simon Kimbangu tozali koteya mbuto moi solo na botongi Yelusalemi na 5 mois tango papa Mfumalongo abandaki mosala ete Yelusalemi etongama biso nyonso oyo tozalaki témoin barepresentant oyo babengi representant elingomba mingi tozali awa présent tomemaka mabanga tongo-tongo oyoki kobimisa libanga kuna na mai ya kumba na ntango wana oye kotia avant okota ndako ya nzambe botongi Yelusalemi me papa niangenda alobaka ete oyo ezali ebandeli mposa na biso ezali ete Yelusalemi etongama ndenge bolingo tata nzambe kolo Yesu tata molimo santo ezali osali une semaine obimi après une semaine soki ozongi oye kokuta likamwisi ndenge nini nkambe ezali kotongama na rapidité nyonso papa niangenda apesaki coup d'envoi kosala place hélicoptère pe komema nzela ti kote ville sainte ezali oyo tozalaka na ntango wana toyebi ndenge nini tobande kosa misala esalamaki zelo esili ezali te kasi papa niangenda alobi ete bino bana ya Yelusalemi parade na bino bokosalaka chaque 3 heures du matin bokende kosalelango na carrière ya zelo kuna 3 heures du matin bolamuka bokende tout droit na libulu ya zelo moko na moko azwa ndambo ya zelo ntango tokobima ndako ya nzambe toya kokuta eke ndambo ya zelo ezali oyo efu esala misala oyo tozalaki na 5 mois toyebi malamu ebongo ndenge bapesaki demarage wana banda batata batiki biso ndenge nini papa Simon Kimbangu kiangani azali kotinda biso totonga Yelusalemi etape nini oyo sikoyo na botongi Yelusalemi ekomi ye azali kolanda bilaka ya batata oyo tozali kotosa tikete totosa oyo tozali na ekiri eke tolandaki maloba bapapa kasi tozali kosala ete tobungisa baninga ntango yango yo tolongola makanisi wana tozongisa makanisi oyo batata batikelaki biso kati na bolingo mibeko mpe misala okomba tata mwa tata molimo sana amen pika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana tata mwanda velela muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela